Shalom, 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 balingami katinankolo na pesi bilongo te na kombo na Yesu pokwa lelo to kutani susu pete to bonde la nzambe pete mabota ezali ya kobeba bamabala ezali te ebele bazali na mibali te ebele na mabala ekomi bololo. Bien-aimé dans le Seigneur to sangana bandeko na ngai ete to bonde la pokwa nyonso sango oyo ko bombango te yomoko lobango epandeko oyo yebiki ndeko zwa lien yango oyo to banda ko sangana na pokwa ete to bondela mwasi mobali na bana. Bien-aimé dans le Seigneur yango de to komona monene na nzambe diable alingi ete tozala na bolamu te, tozala toujours na pauvreté, tozala toujours na division, tozala toujours na séparation, tozala toujours na ba divorce eleke bele trop c'est trop balingami katina nkolo na yo oyoki omoni ke makambo ezotambola bien kokansete ke lobi ekotambola malamu oyebi te nini monguna azali kobongisa mpona mokolo ya lobi, mpona mokolo ya lobi wana kuna oyebi yango te. Napesi bino mbote bandeko na ngai oyo bozali kolanda ngai kuna na mboka Kinshasa bambote kuna nangola Pasteur Reme napesi yo mbote na bandeko nyonso oyo ozali kokamba kuna na mboka ya Angola bandeko kuna na Pointe Noire napesi bino mbote na Brazza napesi bino mbote me bandeko ya Afrique du Sud na bosani bino te napesi bino mbote bandeko ya Europe na bosani bino te bandeko ya Amérique na bosani bino te ensemble tosangana afin que toyeba kobengana bademo afin que toyeba kobengana satana na bavi na biso mpe na mabota na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, Seigneur alingi ete amona biso tokola ezali wa bino Motei Philippe nde na mikro na pokwa lelo ete tobondela nzambe ete toluka elongi na nzambe ete tomona changement ekota kati na bomoi na biso monguna akolonga biso ti quand jusqu'à quand l'ennemi sera-t-il plus fort que nous? Non, il faut toloba non yango nde naza na posa ya kokamba bacombattant ya bavaillant homme ya bahomme de foi bapassionné de Dieu bato oyo ke bazali na kanda ya molimo basi ya mabondeli mibali ya mabondeli bato oyo ke nakoya kopakola bino mafuta te naza na posa ya bato oyo ke yo bazali toujours na nzala ya nzambe bato oyo ke bazali kotonda nzambe te lokola Moïse bango nyonso bazoluka biloko ya kolia meki azotonda nzambe kaka te azotonda nzambe te alobi ke je vais voir ta face naza na posa nakamba bato ya lolenge wana ete na bafamille na biso bandoki basakane na biso lisusu te bademo basakane na biso lisusu te balingami kati na nkolo yango avant tobondela libondeli ya pokwa lelo ezali libondeli ya kanda tozobondela na kanda ya molimo afin ke tomona bomoi na biso échanger okotikala célibataire tika otikala toujours tala mwasi akomi epai yo epai tala botala symptôme ya makambo yango eza boye okomona bovandi na mobali tango azali wana ozomona on dirait kanda moko ezozwa yo mais soki ke azali banda ndako ozomona on dirait ke posa omona ye kaka obenga ye kaka mais soki aye yango de basymptôme ya monguna yango wana ezali kolakisa ke monguna akoteli bino. Bien-aimé dans le Seigneur, tozozonga susu na baloba na nzambe na mokanda ya Psaume chapitre 107 ototangaki mokolo wana totangaki 13 na 14 lelo tozali kotanga 19 na 20 ezali presque ndenge moko mais tozana posa na verset 20 tozwa parti wana ya liboso ya verset 20 toexploite yango na prière ya pokwa lelo yango nde maloba oyo ekoyeba kointroduire biso na prière ya pokwa lelo. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, il les délivra de leurs angoisses. Il envoya sa parole. Il envoya sa parole et les guérit. Et c'est que maladie, famille et si là. Maladie, ezali kaka te bokono na nzoto maladie. Yango na divorce oyo elekebele eza maladie. Ba division ba kowela na wana yango te eza maladie. Yango te a guérir biso na ba maladie wana et il les fit échapper
de la force ete abimisa bango na mabulu mungu na kotsa biso na mabulu ya ba incompréhension ya kozwana ya division ya célibat ya ke ozovanda ekete na kokisi déjà 35 ans na kokisi 39 ans nzambe ye moko ayebi ngai soki oye na ba prière ya boye awa te nzambe ye moko ayebi te biso nyonso totelema tobundisa munguna yango de munguna ayele biso na ba maladi wana ekoti mingi kati na ba couple na ba foyer bana bakomi ke bayokelaka yo esusu te bana bakoma contre yo ndekolanga izaba malade zamba bikisa biso na ba malade wana yango de liloba ya pokwa lelo otozali ko exploiter yango wana dans leur détresse ils criaient na ba pasi na bango ndekolanga bayebaki kobelela epai na nzambe kokanga te kobomba te makambo wana ekufela yo na motema te ndekolanga makambo wana ekufela yo te na motema yango de bimisango na prière liboso nzambe bondela belela ganga epai na nzambe ete nazomona te mobali oyo nakosala lisusu ndengene maso lisusu nakosala ndengene ekufela yo na motema te bana oyo nazali komona te ndengeni nakokosala. Investis-toi dans la prière pour cet homme-là, investis-toi dans la prière pour cette femme-là, investis-toi dans la prière pour tes enfants. Soit tant ya kobelela nzambe ya kokriye awa tozali na posa ya prière ya koganga ozoganga epai na nzambe osecours nzambe sala nzambe telema bien-aimé dans le Seigneur à côté de mandengeni na ndenge biso tozali kotanga na maloba oyo ke dans l'air détresse il criait bagangaki yo soki ogangi te nzambe maye aya eza te na sina yebisa bino ke eza lokola ndako epeli moto soki obengi bapropriété bakoya te ndekolanga mais soki ozwi telefone na yo bengi ndako nanga eza na moto bakoya mbango soki ozwi telefone na yo molimo ko ezali la parole de Dieu ezali prière na yo ete Seigneur ndako nanga ezali ya kopela moto boyokani ezali te po yo nde omonaka nde kaka mabe ya moninga omonaka kaka mabe ya moninga ya yo omonaka te bondela belela epai na nzambe ete nzambe yaka nzambe akoya mbangu akoya kosala yango nde parole oyo tozali koyekola na pokwa lelo yango wana ete dans leur détresse, ils criaient, crie ma soeur, crie mon frère, pour tes enfants, crie, pour ton mari, crie. Alléluia. Yozo monakaka ke yende mutozana raison, de konanga. Na verset 20 Bible le Bible, il envoya sa parole à Tinda Liloba yango ndekolanga tozali kobelela Liloba ya résurrection et va kosekisa nyonso ezali ya kokufa kati na libala na yo kati na santé na yo kati na finance na yo diable alinga meteli biso toujours na pauvreté lelo tozobelela na pokwa lelo Seigneur envoie ta parole ndekolanga soki tovandi kati na parole de Dieu ndekolanga kinya ekokota boyokani ekokota bokokoma kaka koseka kaka omona ke anatanga komboya ya ndekolanga kula na Afrique du Sud ndeko Paulin soki omoni mobana yo Paulin azali koya kaka te ya Paulin oza wapi wana penza nzambe asa vandi bovandi kati na parole de Dieu bovandi kati na parole de Dieu ndekolanga bien-aimé dans le Seigneur yango de soki bovandi kati na parole de Dieu okomona na finance ekofungwa tozo vivre kaka na bamiete kaka na bambongo kaka mike zamba zomonela biso na makambo ya mine. La parole de Dieu nous dit que dans Ephésiens chapitre 1 verset 3 qu'il nous a déjà bénis de toutes sortes de bénédictions et dans la vie na yo est-ce que vie na yo est béni? Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur ezali bongo te yango de na pokwa lelo tokobelela ye ete Seigneur tinda liloba ya résurrection et c'est kuisa bolingo na kati na famille et c'est kuisa relation kati na famille et c'est kuisa nyonso ezali finance ezali ya kokufa et c'est kuisa makambo nyonso oyo la na kati na famille na kati na couple na kati na bongo na ataku nano balite ndekolanga prière oyo ezali mpona famille nzambe azalaka nzambe ya bafamille ndekolanga nakoya
pe na parole oyo na lakisa yo ke Nzambe asalaka mingi na kati ya kozanga na yango nde tala mabala ndenge Satana azali kobundisa même ya bapaya même ya ba multimillionnaire et moko nazovanda ke mais baza déjà ba multimillionnaire mais bawelaka kutu nini bazowela nini yango diable alingaka te ke mwasi na mobali bavanda place moko yango nde ozomona ke ovandi na seliba wana yango nde ozomona ke ezoyela yo na motema ke non mobali wana abima kaka na kobengela polise okomi kobengela mobali na yo bapolise ndeko na nga ezali malamu te tovanda kati na liloba babelela atinda liloba Seigneur otinda liloba na pokwa lelo eske okoki kobanda koprie na ngai na pokwa lelo ndeko na nga fukama bondela banda kobondela kanga misu na yo esika ozali c'est l'heure de la prière. L'heure de la prière forte, la prière puissante du soir, prière otoko ya lango, ete mabota ebika, ete to mona loboko na Nzambe, la prière forte du soir, de kolanga, benga mbali na yo, benga masina yo, bana na yo bafanda wana, alléluia, hata bazali ko kabonde la teba éviter, tika kaka bafanda na environnement spirituel wana, mu pepe ya molimo, et la tabango, au nom de Jésus, alléluia, banda ko komi sans Nzambe, la boya bateli biso, banda tongoti na pokwa lelo haleluya dekolanga boni bakundi bango na journée oya lelo boni bakundi bango boni bamoni journée oyote dekolanga Dieu a renouvelé haleluya ses bontés dans nos vies chaque jour chaque matin poko tongo alelo pe ayebaki ko renouveler bonté na ye yango desi ozana bomo bien-aimé dans le Seigneur kumi sans Nzambe azanzambe mune haleluya tindela biso masi apete ala koko fait la biso haleluya bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Le Christ a déchiré l'acte dont les ordonnances sont nos condamnés qui subsistaient contre nous. Condamnation mokote koko zale na likolo na yo na pokwa lelo kumisaye tozo kumisa Nzambe azanzambe mune Nzambe alingi biso alléluia Nzambe aye kolanda biso tili na ba couple alléluia to bandaki kozala divisé yango nde kolanga sango oyo soko bombi yango yo moko wala okozala problème na Nzambe yango nde pesa sango oyo mema couple moko pe epa ya Nzambe na mabondeli oyo tokotisa Nzambe avanda kati na ba couple na biso avanda kati na ba famille na biso avanda kati na bobo na biso atako yo nano balite kokalisa te ke ono etali yo te mais lo yo kobala te yango nde banda kobongisa po ete oyo ya kobala libala ya malonga yange tolata bakravate mokolo wana bien-aimé dans le Seigneur alléluia obala mobala ya malonga obala mwasi ya malonga yango libondeli oyo ezoconcerne mutu nyonso alléluia libondeli ya pokwa avala kokende kolala kokende komibwakala mbetu te ete non nakoya kobondela nsima non tekolanga ezali faute komeka kosala eloko wana te komeka kosala erreur wana te yango nde libondeli yango nde eyeli yo ntina kati ya ndako na yo okokende kolala avant ndengeli alléluia bondela na ngai elongo na pokwa lelo tozokumisa Nzambe toza na temps ya koélever le nom de Jésus le nom qui est au-dessus de tout nom le nom de Jésus tozotombola Yesu na kati na bakouple na kati na ndako wana ozali kovanda ata kozali yo moko na ndako wana ovanda ozala na Yesu haleluya na ndako wana na mwasi na mobali ovanda na Yesu haleluya tozokumisa ye tozali koélever kombo ya Yesu haleluya que le nom de Jésus soit élevé de maintenant à jamais du lever du soleil jusqu'à son couchant que le nom de l'Éternel soit élevé que le nom de l'Éternel soit élevé alléluia alléluia au nom puissant de Jésus na pokwa lelo tozokumisa na pokwa lelo bien-aimé dans le Seigneur est-ce que vous allez wana ete tokumisa Nzambe tokumisa ye alléluia tombola kiti na ye ya bokonzi azala posete yo tombola ye alléluia au nom puissant de Jésus. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans les verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu réduis ma tête et ma coupe déborde. Et le bonheur et la grâce m'accompagneront
tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Alléluia. Est-ce que Seigneur, je t'aime et que je t'aimerai encore. Alléluia. Tant que je vivrai, je t'aimerai, Seigneur. Alléluia. Narcotika yote, papa. Ozalianga. Est-ce que pourquoi les Seigneur, na péché au motemananga, na péché au motemananga, papa Zoyango, et Zala na contrôle na yo, papa Zoa trône à motemananga, bien-aimé dans le Seigneur, tous les spécialités dans la vie, je pas inaïe, na banda la vie, bien-aimé dans le Seigneur. Seigneur, je t'aime, Éternel, ma force, Éternel, mon rocher, Alléluia, Éternel, ma forteresse, Éternel, mon libérateur, Éternel, mon Dieu, Alléluia, mon rocher où je trouve un abri, Alléluia, mon bouclier, l'Éternel est ma force qui me sauve, ma haute retraite, tes alliés, papa, Alléluia, Nazana, mon sous-souté, Nazana, Bissika, mon sous-souté, papa, ceux qui n'a yoté, n'a aucun des sous, nanai, Zambé, Abomo, Nanga, Alléluia, tous obélés, obélés, n'a pourquoi les lots, bien-aimé dans le Seigneur, tu vas dire que c'est un manaï, l'icône n'a vu son pourquoi les lots, l'icône bé, c'est un mananzambe, Seigneur, pardonne-moi, Seigneur, ne te souviens pas de mes péchés, ne te souviens pas de mes erreurs, ne te souviens pas de mes manquements, ne te souviens pas de mes désobéissances, mais pardonne, Seigneur, Nazaya yo, papa, n'a aucun des sous, nana, yambanga n'a pourquoi les lots, bien-aimé dans le Seigneur, ne te culpabilise pas, mais confesse tes péchés, alors que ceux qui confessent péché, n'a vu ça, Toti kayango pe lokola. Alléluia. Tozo senga manaye. Likolo abana na biso. Likolo ba conjoint na biso. Likolo ba conjointe na biso. Senga mana nzambe. Lamba nimisa yo. Oya kolo bake azangi lisumo. Azamu tuya lukuta. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Kamsus na moi. Oya baki ko benedito ya mwana na yo. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Yangole senga. Olimbise pa ina nzambe. Senga olimbise pa ina nzambe alimisa. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Tozo senga manaye. Manaye papa. Manaye couvrir ngai. Na pourquoi les lots, papa. Grâce na yo. Toujours béni la grâce ensemble couvrir. Couple d'habison foyer d'habison ndako na yo. Ezala la grâce ensemble. Il est venu nous annoncer une année de grâce de notre Dieu. Yango de konanga to vivre sous la grâce de Dieu. Alléluia ndako na yo. Ezala la grâce ensemble. Na pourquoi les lots bombo na yo. Alléluia. Ko banda ko culpabiliser moi na yo te. Ko banda ko culpabiliser mo bali na yo te. Ne konanga yango sengele mawana nzambe na bana na bino. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. To beleli makila na Yesu. Ne biloko la tozana tango ya butu. Tango ya kolala. Tozobe la makila na Yesu. Et couvrir. Banda kuna biso. Makila. Et kama ba porte. Banzela nyonso. Miluma beyelaka. Banzela nyonso bandoki bayaka. Tozali ko mine yango. Na makila na Yesu. Tozali ko mine. Ba porte na bango. Avant kutu babima. Babisika bazali wana. Na ba porte na bandaku na bango. Bango bayaka ko bwake na biso. Ba mauvais sort. Biso peto bwake na bango makila na Yesu. Bisika nyonso bandoki ya famille. Bayebaka ko tele mapwete baya koloka biso. Na banzungu na bango to sopi makila. Alléluia na vitalata na bango. Na ba communication na bango to sopi makila. Makila na Yesu. Na bandoki dans sa famille. Bawe nyonso bayaka koloka biso. Bien-aimé dans le Seigneur. Na sasa yipito bandi kokota. Na vifi à sujet na biso pourquoi les lots étaient dans leur détresse. Ils crièrent à l'Éternel et il envoya sa parole. Bien-aimé dans le Seigneur. Tous allez kobodela. Avant toki de kolala. Tous aussi a été colatine. Parole na ye. Parole y a réconciliation. Parole y a kimia na kat na bandaku. Alléluia. Parole y a kimia. Alléluia. Parole y a nzambe et vanda kat na biso. Bien-aimé dans le Seigneur. Toba da vivre à la lumière de la parole de Dieu. Na kat na bandaku na biso. Alléluia. Toba da se comporter. Lokola ba chrétien. Ba oyo molo ba nzambe vande bango. Bien-aimé dans le Seigneur. Banana biso prébaye ba parole de Dieu. Alléluia. Papa dit de biso parole. Y'a pourquoi les lots. Toza toko singa. Parole y a résurrection. Et tes Seigneur. Parti de biso. Parole y a résurrection. Et ba kose kuisa. Nyose zali ya kokufa. Katina bomo na yo. Soke zali finance. Ndeko nanga yo moko toyebi bomo na yo malam. Tozali kosenga. Et tes Seigneur. Se kuisa nyonso. Wezali ya kokufa. Tango susu esengo ezala ka susu tena ndakwana. Bokoma ko vanda masana mbaya. Oyo na côté na ye. Bien-aimé dans le Seigneur. Tozosenga. Ilobana la résurrection.
résurrection. Dans leur détresse, il criait et il envoya la parole. Seigneur, ta parole, Tozana pour sa parole. Il y a résurrection, il y a amour, il y a chaleur, il y a amour, nakat na famille. Alléluia. Nyonso zali ya kokufa. Zoke zali santé, zali malamu te de konanga, bisika ozali. Et santé na yo c'est quoi? Finance na yo c'est quoi? Alléluia. Nyonso c'est quoi? Bana na yo ba c'est quoi? Alléluia. Mobali na yo. Et résurrection. Et kokufa na bomo to boyo zo na ke moto azana bomo zoka de nyonso nguna yaka abomaka ayo nyonso asaboma. Et c'est quoi? Et c'est quoi? Na pourquoi alléluia? Et c'est quoi? Alléluia. Nzambe tata, la vie, la joie de vivre. Alléluia. Alléluia. La paix. Alléluia. La paix du cœur. Alléluia. Tout ça kosenga. Oh nyonso zali ya kokufa. Et c'est quoi? Et c'est quoi? Liloba ya bosekwi. Liloba ya restauration. Tout ça kosenga. Liloba ya restauration na pourquoi alléluia. Kolo a restaurer nyonso zali ya kobeba. Oh nyonso munguna yeba ki kobebisa. Alléluia. Kolo ebonga ezala restaurer na pourquoi alléluia. Ezala biso moko to ebaki ko bebisa na itamboli mabe na biso tamsusu yo moko opanza o bebisa vina yo liloba ya restauration na pourquoi lelo liloba ya restauration na pourquoi lelo tamsusu na maloba na yo yango de mubali alinga ka yo susute senga ite kolo bongisa elobe linanga lo bongisa onyoso na bebisa haleluya ndekolanga yo moko to yebi bongo na yo mala ba prière boyo ba ndekolanga soki to bondeli boye ti avant aussi sambula o tokomona changement ya minene yango de ko bomba sango oyo te mpona yo moko luka moto susu afin que tozala ensemble parole ya résurrection alléluia parole ya restauration yango de ba prière oyo tobondeli na pourquoi lelo ete nyonso ezali ya kokufa ese kwa nyonso ezali ya kobeba tozosenga nkolo a restaurer yango a réparer yango a bengami réparateur de brèche alléluia tant susu nini ezali ya kobeba na kati na bomo na yo moko na moko azotanga alléluia soki ministère na yo soki santé na yo nini yango ezali ya kobeba alléluia nkolo papa tobeleli yo o restaurer nyonso o réparer nyonso réparateur de brèche yo papa réparer nyonso esengo hapa de koseka ezonga alléluia alléluia maswana bada kolinga ye ozomana ke olinga ka Yesus te alléluia Seigneur a restaurer a réparer motema na yo mobali wana ozolinga Yesus te ozoyeba te ke pona ni el moko ozomituna mais nini pona ni nazolinga ye te alléluia diable asa vandela biso yo réparer motema nanga réparer motema nanga na bada kolinga Yesus mwasi nanga na bada kolinga Yesus mobali nanga alléluia okomona ba susu na bana oye moko aboti azolinga bango Yesus te diable alata yo yango de tuzosenga réparation alléluia bien-aimé dans le Seigneur tokomi na suka ya prière ya pourquoi lelo tobandi kotika butu na biso na maboko na Nzambe Seigneur yo te moto olobaki moko te yako ya kotungisa pongi na biso papa moko te ya kotungisa pongi na nga ya mwasi na nga ya bana na nga ya mobali na nga ya famille na nga alléluia bondela na pourquoi lelo papa Seigneur notre Dieu tobeleli yo oyeba ko restaurer alléluia Nzambe butu na biso ezala restaurer papa ba oyo bazalaki ete pongi na bango ba insomnie papa réparer bango restaurer bango Seigneur bakoma kolala pongi lokola ba bébé alléluia papa tolala pété lokola ba pagano papa yaka kolobela biso na ba songe na ba rêve na ba vision nocturne alléluia papa tobeleli yo papa sécuriser de mer ya moko na moko kati na biso papa alléluia protéger de mer ya moko na moko bouclier ya foi et protéger biso na pourquoi lelo au nom de Jésus na butu ya lelo bien-aimé butu ezali moment ya ba angel belé ezali moment oyo ke monde ya ténèbres et ninga la capote et combattre biso peut-être tozali na étant moko ya inconscience profonde oyo ke conscience na biso esala kate yango butu ezali na prière ya poko abo ezali prière ya kolupite ezali prière ya konégligé te papa butu na biso na maboko na yo au nom puissant de Jésus alléluia alléluia que le Seigneur Dieu Tout-Puissant te bénisse et te garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce en abondance. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant tourne le regard vers toi, mon frère, ma soeur, et qu'il te donne la paix. Alléluia, tout senga qui était papa tida liloba. Iloba ya kimia, iloba ya sengo, iloba ya bénédiction. Tu nous as bénis de toutes sortes de bénédictions. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Sois guéri, mon frère, ma soeur. Yo ozali kobela. Oyo yaki kokota na prière oyo namawa
Alléluia. Si sa prière au Nesengo. Yo ozali na ba problème. Alléluia. Seigneur a visité moko la moko katina biso. Au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Acclamons, acclamons, acclamons le Seigneur. Acclamons maboko, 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 maboko. On a Yesu, beta maboko, kumisaye, azana bomo. Il est vivant, il est ressuscité. Azaliwana, était atteint de biso déjà l'ilobana. Pourquoi n'a l'autre zala restauré? Beta maboko. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui n'ont s'abonné, s'abonner na yo. Asabona kaka mbala moko. Ceux qui peuvent éviter. Tout n'a pas moninga ala kisayo, tout n'a pas mouton sous qui va s'abonner à dégainer. Peut-être ceux qui s'abonnent, notification qui va d'appeler là avant prière, peut-être Oebako s'est préparé. Bien-aimé dans le Seigneur, ça la paix commentaire na yo, et koki ko aider, mouton sous kutu, koleka motei. Bien-aimé dans le Seigneur, tant que komiana, to komina suka, to kutani mkolona lobi sus na pourquoi na kombo na Yesu. Amen, amen, amen.